Notre Dieu, il est saint. Par le but, Dieu n'exauce pas la prière d'un pécheur. Donc, examiner ma vie nabiso. Place nini to kwesamaki, to tambolaki nini tout au long de la journée. Ce qui totali na katia les 3 critères au pasteur nabiso. Papa Christian azwaki message au uteki na le Seigneur de Seigneur. Que deuxième critère, les autres c'est que biso nyonso presque tozana kati ya makambuana et que mobile aza mutakala moi si azana soutien-gorge na caleçon totala yo biso tozali wapi na deuxième critère na troisième critère ozali esika nini nzambe azolinga biso tobima na kati ya distraction po aye ko sauver biso aye na côté gauche pour attirer na côté droite pour tous à la sauver. Mais marche na biso et autres c'est plus ça papa na bisoté. Donc attaque ça qui biso les 3 catégories, les 3 critères. Deuxième critère, na troisième critère, aux a place nini. Aye ko sauver biso bandeko, aye na côté gauche pour a sauver biso, to côté na côté droite. Aye ko corriger biso. Ce qui est dans l'église, il y a un réveil. Tu as un message oyote. Tu es dans le royaume. Tu es dans le royaume. Vraiment, il y a solo. Le Seigneur nous parle. Et nous sommes besoin et elle est solo et elle est vérité. Parce que ceux qui attirent qui biso, biso surtout, moroté, il y a comment la destinée na ye. Il y a ko avertir biso. Ko talisa biso ke banana ngai, tozali ko tambola malamu te. Baluko tambola ndenge ya lingite. Et voilà mon frère ma sœur, to kolela kaka mawa papa na biso. To condamner mutu moko te. Nzambe pe a condamner mutu te. Alobi ke bana na ngai to zonga premier amour na biso. To abandonner banzambe ya bapaya. To bima na kati ya makambo oyo zali ko sepelisa yete. Soko fani na libala oyo ba pesa mbongo te ezali pasi. C'est le moment ya ko arranger likambo na yo na nzambe kolela mawa ya nzambe kita likolo na yo na kati ya deuxième critère pe ba oyo na troisième critère bazali na kati ya troisième critère kaka okoti na royaume ozali kaka s'occuper na makambo ya libanda olio kota mobimba no na kati ya royaume yo koti kaka un pas le reste etali yo te donc tosenga nzambe mawa na ye ekita likolo na biso a pardonner biso na ba erreur autosali yebi sanzambe naza ko reconnaître nazalaki na kati ya distraction nali ko reconnaître que natambusaki vi na ngai ndenge deuxième critère yali koloba na marchaki ndenge troisième critère yali koloba na ye kozonga na sia makolo na yo ko reconnaître kosenga yo kaka pardon mawa na yo pitié officielle na yo ezala likolo na nga ya bana na nga ya mwasi na nga ya mobile na nga biso bato to annoncer la bonne nouvelle du royaume ceux qui biso tozo ko sala kaka mabe banani bako sauver bana na biso bakoko na biso banani bako sauver mboka na biso nango bandeko to kofukama tolela mawa nzambe likolo na biso ya bana na biso basi na biso mibali na biso pe ya banekongo nyonso na 4 coins na 5 continents mawa nzambe kita ayokela biso mawa atala mabe na biso te mais atala destinée na ye atala plan na ye pona biso pona Congo po soki atali mabe na biso tozala des années mais atala bolingo na ye na ikolouse alobaki eli lama sabatani to fonde ba micro to lela kaka mawa nzambe to reconnaître to bonde na komona Yesu Masia amen tango nyonso tu azoloba na biso alobi boye papa Eli le père d'éternité alobi boye nzambe alobi bato bakotisi nzoto na bango na kati na bango olie bakotisa nzambe na kati na bango
biso nyonso toyokaki message papa alobelaki biso esengeli biso tokɔta na kati ya Emmanuel oyo azali papa Eli tokɔta na kati na ye. Il faut se poser la question, tokokɔta na kati na ye lolenge nini? Tokotala na kati ya mokanda na Galate 5 parce que papa aza esprit, Dieu est esprit. Il faut ce qu'il l'adore en esprit et en vérité. Alors la chair ne sert à rien, c'est l'esprit qui vivifie. Donc esengeli biso tokota en esprit pa papa na biso Eli. Kokota et pa papa Eli ali kotika biloko oyo ya mabe. Oyo Galate 5 19 le na biso boye. Or les œuvres de la chair sont évidentes. Ce sont la débauche, l'impureté, le dérèglement, l'idolâtrie, la magie, les rivalités, les querelles, les jalousies, les animosités, les disputes, les divisions, les sectes, l'envie, l'ivrognerie, les excès de table et les choses semblables. Je vous dis d'avance, comme je l'ai déjà dit, que ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume de Dieu. Ba oyo bali kosala makambo ya ndenge wana ya bosoto ya Galate 5:19 bakomona bokonzi na ngai te bakokota na royaume na ngai te. Biso toza na kati ya royaume tozali sauvé. Mais babiloko nde papa alingi te ntango oza na biloko oyo oza libanda ya royaume. Na yango bandeko Nzambe aza esprit. Alingi tokota na kati ya papa Eli, mais tokokota ndenge nini biloko nini oyo ekokotisa biso pa papa Eli. Mais les fruits de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la foi, la douceur, la maîtrise de soi. Oyo biloko Nzambe alingi biso tozala nango. Est-ce que tozala nango? La vérité. Tozana biloko oyo. Les fruits de l'esprit. Oyo esprit elingi. Tozana nango nde okoti na kati ya papa Eli. L'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la foi, la douceur, la maîtrise de soi. C'est ça. Babito kote pa papa Eli esengeli to abandonner biloko ya mokili, biloko oya nzoto parce que la chair ne sert à rien. La chair ne sert à rien, c'est l'esprit qui vivifie. L'apôtre Paul alobi, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Parce que abandonner ki biloko ya nzoto atika ki bilata lata, atika ki bilanda landa, atika ki biyoka yoka, atika ki trahison. Alandi Christ na biloko oyo na tanga na Galate 5 verset 22. Biso le loyo. Est-ce que totiki biloko wana songi biyoka yoka totiki yango? Bilinga linga totiki yango? Bandeko tokobondela tosenga pa papa Jésus-Christ na oto yoki tozala ngo te. Yebisa Nzambe ngana koki te. Yene mtapesaka les fruits de l'esprit ina pesaka. Apesa biso yango poto servir en esprit. Akokisela biso yango poto kota tozala na kati ya royaume. Toza possession ya royaume oyo ye moko aliko banabiso na mukana Matthieu 25. Si tu na Matthieu 25 à l'Obiboé, nous allons prendre possession du royaume car cela nous a été préparé dès la fondation du monde. Royaume epesemlaki biso avant mokili. Lelo yo Nzambe ye na côté gauche pona ko bimisa biso kolongola biso na ba œuvre oyo ya chair po apesa biso le fruit de l'esprit.
nango biso tosenga papa na biso akokisela biso bafruit oyo po te tomarche selon volonté na ye, selon bolingo na ye, selon amour na ye. Tosenga le fruit de l'esprit. Nzambe apesa biso tofungi ba micro tobondeli bongo na kombo ya Emmanuel Elinzenza. Papa na pesi yo maloba na kombo na Yesu Masiya. Amen. Merci prophète Jérémie. Merci ensemble de Dieu. Merci Vachantre. Merci Binounion Sonakatia de Bota Nzambe. Tosambeli Nzambe te remercier pour la mokola lelo na tango apesi biso. Topomboli yo Papa Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ, le nom mystère que tu nous as donné, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, le nom grand, et nous qui nous est arrivé avec abondance de ton amour, avec la grandeur de ta main pour reconstruire ce monde, a commencé par là. Le royaume né Congo. Merci Seigneur, nous t'implorons cette victoire aujourd'hui car nous sommes tes enfants, nous demeurons en toi. Et Seigneur, la première chose que nous demandons, que tu nous pardonnes car nous sommes tes enfants. Nous portons le corps humain. Dans le corps humain que le jardin d'Éden, que le diable a maudit. Mais toi, tu es venu restaurer ce corps. Tu es venu mettre ce corps, devient la chair d'Emmanuel, devient pas la pierre, mais devient la chair d'Emmanuel, ton fils. Tu es venu nous changer la vie, de transitionner dans un nouveau monde de Jésus-Christ qui commence maintenant par le royaume de Juda, le royaume de David. Nous t'implorons, la vérité demeure dans le tabernacle. La vérité demeure dans la parole de la divinité. Dans la parole, la vie est ici. La vie est là. Emmanuel, Dieu vivant en Jésus-Christ de Nazareth. Père, nous te rendons grâce car tu nous as fait par ta souveraineté que nous sommes aujourd'hui dans la nation Israël, une nation d'amour de Dieu, une nation champion de Dieu, une nation préférable de l'éternel Jésus-Christ. Seigneur, nous t'implorons cette victoire. Le monde a voulu arracher notre image, mais toi, tu as dit non, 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 non. Ça, c'est ma nation d'où j'ai créé toutes choses. Le Congo qui demeure les Sion de l'éternel. Nous t'implorons cette grandeur. Aujourd'hui, Seigneur, nous ne voyons pas le corps humain, nous voyons l'Esprit. Nous voyons au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, au nom puissant élevé du Père, au nom puissant élevé du Fils, au nom puissant élevé de l'Esprit Saint. Emmanuel, Dieu vivant en nous, l'enfant nous est né, un fils nous est apparu, un fils nous est donné au nom de Jésus-Christ, que nous ayons l'amour de l'éternel Jésus-Christ. Merci Seigneur de nous avoir révélé des choses que tu nous as gardées, que tu nous as proposées, que tu nous as suggérées. Ces choses-là sont merveilleuses. Nous en avons aujourd'hui. Cette unique prophétie a été déjà en son effectivité. Ça a commencé déjà. Que nous sommes là dans le trésor de l'Éternel. La récompense que tu es venu récompenser tes enfants, car ton peuple a été banni, ton peuple a été maudit, ton peuple a été fait n'importe quoi. Il était devenu esclave du monde. Aujourd'hui, la femme esclave a enfanté sa maîtresse, a enfanté son roi, son maître. Le Congo est libéré. Vive le mariage du Congo entre le royaume des cieux et le royaume Congo. Vive l'amour de Gloria. Vive l'amour du mariage spécial, exceptionnel, que le Seigneur, le Rédempteur, le Sauveur, le Libérateur, le droit de l'homme, nous est venu par Emmanuel planter une autorité. Purifie-nous, sanctifie-nous. Nous ne sommes plus des pauvres, nous sommes des purificateurs en Jésus-Christ. Par la puissance de la croix, par l'autorité de la croix, au nom de Jésus, que nous soyons libérés, même ceux qui sortent, qu'ils soient libérés, que le diable ne les manifeste jamais. Nous sommes dans la vie, là où se trouve la vie, là où se trouve l'amour, là où se trouve la lumière des hommes, le vainqueur, le triomphant, Emmanuel Jésus-Christ Ozali.
par la position de la croix plantée sur le sol de cette terre, par la vérité suprême de la croix, par l'amour élevé de la croix. Nous te sanctifions, Seigneur, car tu as sanctifié le Congo, que nous supplions à réclamer ta vérité, qui vient du tabernacle, vérité de l'Éternel. Amen. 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 Amen, amen, Amen. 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 Bon, Balanzambe, tolobaki bien, bozo yoka kaka te, tolobaki bien na bajour ya intercession, bozangaka te, bozangaka te, bozangaka te. Il ne faut pas manquer, il ne faut pas manquer. Toya ndenge toyaka na papa elinza, siko bazo mona papa elinza, siko ça fait quelle heure? Donc bayebi kinga na koloba te lelo, bazangi, tu vois? Eza ndenge wana te, po boyeba te jour bomona kinga naza te, na me jour wana nazali. Naza pe na kati na bino ngai na papa na ngai. Merci mingi mpona loba lelo eza mokolo oyo. Bolibisanga mpo mwana yebali teke nana prière, bopardonne ngai. Alors, Hello. yeah, I am the prayer. When I finish, be ready, okay? Huh? Be ready. I'm on a prayer. Okay. Tikanga kangango. Okay. Elo na ina lobawa. Tikanga dimne ka vole. Elo na ina lobawa yangoyo. Que toza na témoignage lelo, tolobaki tokomi na moment ya ba témoignage. Tokomi na tango ya ba témoignage. Oyango nde eza milike na biso tomeli, bilei toza kolia, yango nde ezolakisa biso tokomi na niveau nini, tokomi na esika nini. Alléluia. Omoni Maman Marthe aza prête? Maman Marthe, prends le micro. Oui, papa Nazali. Alléluia. Kembo na Yesu. Kembo na Hosanna. Kembo azali vivant. Kembo azalaka toujours Emmanuel, Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Nazotala bilongi na bino, nazotala bakombo na bino awa. Nazotala bino, nazomona bino. Papa na nazotala bino na kati ya mitema na bino. Alléluia. Donc tout fongola matoi spirituel, nalabi matoi spirituel. Miso spirituel. Omoni likambo ezosalama lelo, eza ndenge moko ntango Nzambe oloba, en un clin d'œil, il va changer. Ça sera comme ça. Bato bayebi kaka papa azalaka mokolo bobe, jour wana papa kozala te, de jour wana papa na nga osala makambo. Yango wana faut kozala ready to go, prêt à partir, prêt à manifester. Au moins, ce que tu as combien 46 au moins 7 personnes, 8, 9 personnes bazangi. Il y a un monde mukolango, mingi ba ko regretter pour baza prêter l'air nos. Prena bango baza o kante ko zalela bobe ko zalela dengo wana te. Prepare ko zala kaka na musonité, ndenge to kotani boy. Mais pré za na mulimo. Ko mona batu mususu pe ba ye na bango te, mais baza déjà prêt. Romona mais photos à la près, la présence spirituelle et matérielle. C'est très important parce que nous portons aussi le matériel. Bon, maman Nabiso, pesa biso sango yo bombele biso po otea bana nzambe à travers le Congo et le monde. Amen, papa. Amen. Ma témoignage eza misat na yebite se kolingi na loba ya wapi. Bandana oyo bandana oyo obanda kolobelanga nano oyo obandi na oyo ya prière
Parce que bandana oyo prière, eza pe bien lokola na moni pasteur qui sa koti. Bandana oyo ya prière, maman Chantal Pakoti. Bandana oyo prière. Oyo prière. Après okoya kosuka na oyo ya santé na yo. Obandi na oyo prière na oyo ndenge ba chantre ba yembaka. Bandana na oya prière po yango eza mutuya po eza intercession oyo toza nango lelo mutu nyonso ayeba pona nini intercession oyo tosali tina nango toyeba faiblesse eza wapi makambo eza wapi. Papa Jean Christian apesaki biso 3 catégories tokoyeba sikoyo toko désigner likambo mama lobeza na catégorie nini. Bon natikelo liloba mama. Merci papa. Bonjour bana nzambe, bonjour papa, merci kopesa nga liloba. Bana na royaume, merci mingi. Na bandaki eza témoignage nazopesa. Na bandaki ba mama banda koyemba na kombo ya papa Eli. Oh yes, papa Eli azali nzambe. Ngai na kati na ngai na bandaki komitungisa. Ngabi po anini bazoloba papa Eli aza nzambe. Ifo baloba nzambe oyo aza na kati ya papa Eli. Ngai na banda kolinga ndenge wana. Na banda komitungisa mingi. Siko jour moko nazobondela. Na bondeli. Na suka na chaque prière na ngai nayebisaka nzambe napesaka ta na nzambe. Nzambe lobela nga sikoyo. Nzambe apesa nga grâce wana ya koutilizaka nga mpona parole prophétique. Ya moko na bondelaka apesa nga ba réponse na ba prière na ngai. Ko jour wana na bondeli. Natiaki ataka te na likambo wana. Mais na zeli siko tango nzambe alobela ngai, nzambe aye kolobela ngai. Eli nzenza, c'est moi Jésus-Christ de Nazareth. Ebimi na monoko na ngai ndenge wana. Ngabi banda jour wana vraiment na bandaki susu nalongolaka doute nyonso nazalaki na kati na ngai. Ata soki ba mama balobi ye nde Jésus-Christ na banda kozuba siko amen. En tout cas nalongolaka doute nyonso na kati na ngai. Na ndimaka vraiment ke papa Eli nzenza ye nde wana Jésus-Christ de Nazareth. Wana ezaki ya prière. Wana nde ya liboso ya mibale eza témoignage mpona santé na ngai. Banda na bala nazwaka posa nzoto te. Jo mama Chantal a témoignaka mpona babiloko ba mari de nuit na femme de nuit. Etungisaka nga mingi nabengaka pe papa na explikaka ye. Papa alobi tokobondela. Abondelaka mpona ngai alobi mela mai pendant 7 jours. Na banda komela mai wana pendant 7 jours. Na 7e jour avant nalala nayoki nzoto na ngai nayoki baposa moko boye. Donc na comprendre te ngabi ngabi sikoyo bafunguli ngai tosisi prière 7 jours ekoki sikoyo nakomi koyoka baposa nzoto boye en désordre. Etungisaki ngai mwa moke. Après na bondeli nalali. Sikoyo nalali naye kolota. Naloti sikoyo nzambe azolakisa ngai eloko moko neti balo ya bilamba ndenge bakangaka basinga wana balo ya bilamba. Sikoyo namoni nanga na telemi nazomona balo wana. Sikoyo namoni papa Eli aye alobi bopesa nga ciseau nakate basinga oyo. Sikoyo akati balo wana basinga alobi on te libère tu es libre. Nazolanda scène wana. Abi alibere ngai na komi libre. Naye kosituka na ndoto na komisi nzambe. Sikoyo nalamukaki nakei kose soulager nazongi susu. Ngabi ebanda kotungisa nga ngabi sikoyo balibere ngai sikoyo na bando yoka sikoyo baposa yango en désordre boye. Sikoyo nalali naloti susu ndoto mosusu. Na kati ya ndoto wana ngai nazoloba Seigneur Jésus-Christ. Sikoyo nazobenga Seigneur Jésus-Christ aye abi yaka sikoyo na fixe eloko wana. Eloko yango abanda kobenga yango abi malade yango apesaki yango abanda kobenga yango na abréviation ID. ID wana ngai nalobika eza désordre. Po ngai naza infirmière sikoyo ai wana nabanda koyeba te ngabi nakoluka yango. Sikoyo ayobi fukama nabondela mpona yo. Nafukami abondeli mpona ngai abi na fixe eloko wana sikoyo ekomi bien. Naye kolamuka susu eza na kati ya ndoto.
nakumisi Nzambe. Ngo nabengaki papa na expliquaki ye, alobi mama nakobenga yo. Sikolekaki mikolo ebele, ngabi ngai nazalaki kaka na susi wana, ngabi papa il faut abenga ngai. Avant-hier nabanda kobondela nayebisi Emmanuel, rapele papa abenga ngai po abondela mpo na ngai, mpo nazwaki lisusu rêve mosusu concernant kaka délivrance na ngai. Rêve wana nakoyebisa bino yango, eza na banda kolala namoni neti toza na kati ya ensemble tozobondela. Sikoyo neti séminaire balobi oyo baza na baproblème baleka liboso tobondela mpo na bango. Ngai nalekaki te, ngai na kati na ngai nalobaki naza bien, naza na problème te. Sikoyo tobandi kobondela, nayoki neti mopepe moko ememi ngai ebwaki ngai liboso kuna kasi bazobondela mpo na bato. Ezalaki na servante de Dieu moko aye abandi kobondela mpo na ngai. Abondeli esili, me bato bazongaki. Ngai natikalaka liboso, babi ya bino esili te, bofanda kaka na babondela mpo na bino. Sikoyo babengi bato mosusu baya kobondela. Sikoyo ngai natuni servante de Dieu abanda kobondela mpo na ngai aza wapi? Balobi bademo oyo ezalaki na kati na yo yatakaki ye, aza kuna afandi azoka bien te. Sikoyo na liboso wana ezalaki ba serviteur de Dieu misato. Batuni ngai, olingi nani na kati na bango abondela mpo na yo? Ngai nalobi prophète Eli. Nabi prophète Eli. Sikoyo prophète Eli onga nalobaki, namonaki elongi te, nalobaki ka prophète Eli. Alobi bon, olingi oyo omona bademo oyo baza na kati na yo? Ngai nalobi oui, nalingi namona bango neti toza full boye, tokobondela biso nyonso comme ça bakolongwa. Sikoyo prophète Eli onga nalobaki naponaki afandaki abandi kosambela, nano atelemi kobondela mpo na ngai te. Après namoni demo ya mwana mwasi moko ezoya liboso, eye na cheval, nyama moko boko neti cheval, ezotambola pembeni ya nyama wana, ezoya liboso na ngai. Ngabi nde demo oyo azalaki na kati na ngai. Demo wana eye bala moko full nyonso ezalaki wana ekomi neti paralyse, makasi ya kobondela lisusu eza te. Sikoyo ngai nakomi kobondela ngai moko, nazobondela wana demo wana azalaki na eloko moko etangie na likolo neti manioc oyo toliaka. Sikoyo ngai nazwi neti libanga na bamba ye na kobondela wana, nazobetela ye libanga, mbala moko ase dédoublé aye epa na ngai, akangi liboko na ngai na nsima, azongisi yango na nsima po liboko esila makasi na kobwakela ye libanga. Nabwaki libanga ake liboso akangi yango kaka ndenge wana. Sikoyo ezalaki na pongi, pareke na banda kotia makelele. Sikoyo mobali na ngai alamusi nga, abi ozosala cauchemar. Naye kosituka, papa Eli abondelaki mpo na ngai te. To nayokaki mabe, abi nalamuki balongoli demo oyo na kati na ngai te, papa Eli abondelaki mpo na ngai te. To nabanda komitingisa mingi, nabandaki kaka kobondela. Sikoyo lelo na papa Ali atindi message, nakomi kotanga, nasilisaki te, namoni ali nakomeli papa ngabi, papa oza na minute nalingi nabenga yo. Papepe ayabi benga ngai, nabengi tosoli na papa yango abondeli mpo na ngai. Témoignage yango wana. Merci bana na Nzambe. Alléluia. Amen. Kembo na Nzambe. Amen. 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 Kembo na Yesu. Amen. Amen. Kembo na Amen. Amen. David. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Mais sikoyo nga nalingi avant nga naloba nalingi opesa conseil nini na oyo Nzambe alakisi yo. Conseil nini yokopesa osauve mpe baame oyo ekwei okosala nini, opesa biso conseil nini mama? Bon, conseil nakopesa na obanda nano oyo ya kombo ya papa Eli, oyo papa Eli aza ye nde moko Jésus Christ de Nazareth. Bandeko na ngai totia doute ata moke te. Ngai ndabanda kotia doute, me Nzambe aye kolongola doute wana na kati na ngai, aye kolobela ngai moko, ye moko alobeli ngai abi Eli nzenza, c'est moi Jésus Christ de Nazareth. Totia ata doute moke te. Papa Eli c'est lui-même Jésus Christ de Nazareth.
bato mingi bazwa ba vision wana bazwa ba témoignage wana eza kaka po to confirmer lisusu ke papa Eli ye wana Jésus Christ de Nazareth. Lobi wana na bandaki komitungisa nazobondela ngambi Jésus na lobi Emmanuel rappeler papa abenga ngai po aprometaki nga akobenga ngai. Bandeko lelo papa abengi ngai na tongo era na komeli abengi nga abibenga ngai antuka nayokaki esengo munene ngabi nzambe oyo soko olobeli ye mbala moko ayanoli. En tout cas papa c'est lui-même notre Dieu. Na ba témoignage na nga oya santé na ngai nabondelaka bandami eza eloko ya lelo te. Ça fait 20 ans que nabala, même 25 ans pour mon nabala, nazaka problème wana. Mais c'est pour la première fois nzambe alakisi ngai ke naza ya kokangama. Mais mutu aye kokata nga basinga wana eza papa Eli. Ozomona nzambe oyo tozobondela ye wana papa Eli. En tout cas tomipesa na papa Eli, toyamba ye, tondima ye na motema na biso mobimba azali ye nde nzambe na kati na biso. Yango kaka nakoki koloba papa. Alléluia, alléluia. Amen, amen. Nkembo na Nzambe. Nakanisi eza très important parce que bato mingi tozozwa ba perception même na niveau ya mariage na nga nazoyebisa bino solo nazotonga do mutu te nazozwa ba perception mpona likambo wana ya Eli Nzeza azali nzambe ndenge boyembaka wana ndi bino mpe bozoyemba ngo na kofabrike te mama Lola aza te bozomona ngo oyebi mutu fo alongwa na bomoto akota pena na nzambe ndenge nzambe alobaki bato baza komikotisa banzoto na bango na kati na bango koleba kotisa bonzambe na kati na bango. Lobi avant kene na mama Marthe lobi naza na mona na nga pe andima nga makasi me lobi alobi na nga na Marc soki 124 ezoloba bakoloba que Jésus azali wana bondima te, ne croyez pas, n'allez pas. Nanabi oui ya solo eloko wana pe nalobe nango mingi nalobe nango mingi mengabi me yo vraiment nzamba azolakisa yo pe oza pe témoin okoki pe koteya likambo oyo me sikoyo eloko nini napesanga nakolemba koteya bino te nakolemba pe koloba te. Nalobi bon natuni kaka question Jésus alobaki bokende kuna te bondima te ke Yesu aza kuna n'allez pas. Alobaki yango avant akufa to après ya kokufa na ye tozala clair. Alobaki yango avant ya kokufa na ye ou bien après ya kokufa na ye. Alobaki yango avant akufa, donc avant kata molimo na Eli pourquoi m'a-t-il abandonné. Alobaki yango avant mais tango ye akufi tango asekwaki moto nini ya liboso oyo amonaki ye? Oh Marie Magdala. Mais Marie Magdala amonaki azalaki na vision te. Marie Magdala amonaki en personne physique. Angaki simba ye. Alobi na Marie ko simba nga te pona no nazongi na la perte. Physique. Est-ce que tu dois comprendre vraiment que tu as une confusion à parole? Après comment nous sommes na Marie Magdala, amon sama genana, na ba disciple 8 fois na chiffre d'alliance. Alobaki na Thomas nini? Yozo ndimate, yako cha musapi na yo pa inga ba Kristo. Yako cha musapi na yo awa. Omona keza nzoto na ngai yango yo. Comment bozo yeba liloba te? Comment bozo yeba liloba te? Bokotisi liloba oyo bino moko bo fabriquer pour bo dégrader papa na ngai. Mais non. Ce qui a zalaki esprit akoyi koloba na tomate yako zo musapi na yo oya kotia awa. Comment? Ya misato na yebisi
Jésus azongaki pas le père ndenge nini. Azongaki bazomona ye boye. Avant zonga bayebisi tu vas restaurer le royaume. Alors ce n'est que le père qui a l'autorité. Mais tant azozonga, bazomona ye azozonga. Bazomona ye na ndoto te. Bazomona ye boye. Comment tu peux comprendre que il y a misato namine na kokoe koloba na ye. Il faut tester l'esprit, soit faux, au kota na mozindo ya parole oyo yazoloba. O yazoloba azali mwana nzambe azali nzambe. Il faut ko kota na mozindo na ye. Il faut méditer ye. Ndongo boti mwana ye sikoyo. Okomotala mato ya mwana. Okomotala couleur ya mwana. Tu médita kabana. Il azwi longi ya papa. No azwi longi na yote. Azwi longi na nga mama. Tozo méditer mwana ndenga yesika. Comment vous ne méditez pas Emmanuel? Wana nde na yebisaki yete na zolo bango nde na bino. Tango boti mwana, si mwana yesika. Awuti na libumu. Ma wuti monde mususu. Mais mwana wana siko faut méditer. Et mwana na couleur. Et mwana na za kilo nini? Oh 3.7. Oh 4 kilos. Oh 2.7. Ozolinga oyeba mwana wana ndenga ye. Faut écouter la parole. Et puis tout le va bien. Na répondre qui est. Réponse c'est ça ya boy. Tant que Jésus a loba qui ango. Est-ce qu'après ça qui tend? Après ça qui saison nini? Que oyo nazo loba ezali na saison oyo. Na saison oyo ekozala nde mwana te. Parce que na Bible zoloba, moi je vis et vous vivrez. Vous me verrez, mais le monde ne me verra pas. Beaucoup monanga, nandoto kaka te, beaucoup monanga ipo ya zalaki physique. Beaucoup monanga d'esprit kaka po ya za double projection. Donc azana musuni, azapena molimo. Mazalaki na chair l'air azolo bango. Double projecteur quoi. Ozomona. Elo nangina lobawa. Tanga zo yebisa bango ango. Si bazomona ye. Tango pa kufi, aseku, si bazalaki na ye. Mais akomaki na forme mususu, azo changer ma parence. Mais yako simba ye, oko vivre ye. Ofa zonge pas le père. Ozonge pas le père. Akozonga skona. Sanctifié complètement. Yangwende Emmanuel aye, apesa biso nzoto wana. Akomisa biso na kacha mulimo wana. Emmanuel ayeko bimisa biso na kate cimetière. Na kate cimetière batu babiki baza pendambo babiki. Mais bazoze le sauveur ayeko longola bango na cimetière. Amema bango na mukili mususu. Mwana mwasi nga na mona 14 ans, 12, 14 ans, très belle. Oyo na salaki tour na cimetière. Oyo mama liboso na monaki alobi pona nini nazo nyata tombo na ye. Oyo mibale bazaki bato bakufa me balamuki basekwe bazali likolo ya batombo papa yako nyata batombo na biso biso to ligio papa yaka ngana bino ya osane kuna nazo kende mwana muke ya ba 12 azola na ngai papa na mona nga mona kitoko zata na poso mukile te bilamola ti ya kitoko nde mwana yaka na simbi eboy yango moni pa ngana na bino mingi nana lubango te yango moni ndenge na mona kabino na kitoko ozala mobali ozala mwasi Seigneur pas zolo bangwa ozala mwasi ozala mobali ozala bébé ndenge na lingaka bino epai na ngeza folie ndenge na lingaki mwana wana ndenge na mona ki c'était extraordinaire nazo tala te kitoko cher ozana ngo nini cher ozana omengala zotala mutema na yo kitoko na yo sanctification na yo nzamba changer yo tant nazo sona yo nazo linga yo mingi nazo mona za beauté nanga nazo mona za cadeau papa nanga pesi nazo bomba ngote na yebisa ka pebino na ngaka bino mingi soki nazo sona na moko na bindenge nazo loba na yo ndenge pe na loba na bana nzambe et tourner donc ma bête mais na côté charnel naza kuna te talaka ngana lala pongi te naza leno so musala côté charnel ozana wutu ndenge ne kuna kuteza le susu te
Ozomona, mais eloko nanga molingo akokisa volonté ya Nzambe na mabele à partir ya Congo, Israël. Bon, ce qu'on a dit dans le baboui. Jésus alobaki yango na moment ye akokufa. Bato bakosela ye makambo te ke na monaki Jésus. O azalaka kuna. Et c'est là qu'une période de 3 jours que je vais reconstruire cette maison dans 3 jours. Je vais reconstruire cette maison dans 3 jours. Tant on va kangi on va nous betaye, ba biyo lo baki o reconstruire ndako dans 3 jours. Reconstruire là, mais ba yeba ki que azok kende ko reconstruire ngo. Donc tango ye akufi. Hasa kisu na mukilo te. Akende ke na se ya bakufa. Kuna nde akende ki kope ko sikula bango. Akende ki pe ko sikula bango na 3 jours. Na l'air wana mutu moko kokomona ete. Personne ne peut même rêver de Jésus-Christ. Il est parti, accueilli. Mais dans 3 jours, ressuscité. Marie Magdala a joué qui grâce. Marie Magdala a joué qui grâce. Yamona Yesu a yelele na bana basi. Parce que c'est celle-là qui a eu la grâce. Yakomona, papa na ye maître na ye. Yamona, on a ni Marie Magdala encore. Pour restaurer aussi l'église qui prend le symbole d'une femme. Pourquoi encore Marie Magdala? Parce qu'il va restaurer son église au Congo. Il y a un Congo et une image à moi aussi. Congo est comme une porte et un dako et un Nzambe. Les 3 jours là, c'est le moment que Dieu a fait le miracle de Jésus-Christ. Comme je parle tout le temps, lui seul s'est ressuscité. Personne à l'Obakiango n'a pas sait qu'on a moko. Lui seul s'est ressuscité. C'est resté comment? C'est l'esprit que nous portons. L'esprit et le pardon, s'il vous plaît. Beaucoup de bate. Que tant on t'en bazo ye bayote, mais yo telemi na bango po omemi mukumba ya esprit promesse na pardon. Il faut pardonner. Il nous a pardonné. Anyokomaki, Ozan Esaïe 53. Dans la ndenge tindela ki ona mukili. Parce que vous ne croyez pas. Mato inabino etonda ndenge mama Martha Monique basinga singa na kata libumu na ye. Il faut maintenant le rédacteur, soit le sauveur, aya ko kata basinga wana. Ozomona nde na pesa ki explication na. Preuve nango na Bible ndenge tozotanga à tout le temps. Jean 16 verset 12 et verset 13. Tango koki nazana makambo mbinga koyebisa bino, mais ce n'est pas le moment parce que beaucoup supporter yango te. Nazana makambo koyebisa bino, mais ce n'est pas le moment de bino. Il est avantagé ye aya ye dani akoya esprit comment toi akoya mutu. Il est avantagé que lui vient le consolateur, le deuxième consolateur. Ozomona. Mais à parler avec toute vérité, vous voyez bien ou bien, en ce qui concerne le péché, la justice, le jugement, il vous conduira avec toute vérité. Il vous parlera de toute vérité. Aujourd'hui, il a mentionné le tabernacle et le tabernacle de Dieu, la vérité. Le tabernacle, c'est la vérité de Dieu. Le tabernacle, c'est Emmanuel, la parole. Dans la parole, la vie est là. Emmanuel, Jésus-Christ est en lui. Il faut te comprendre. Il faut te dire makambo malamu. Il faut te dire malamu. Ça fait 12 ans dans le ministère. Et puis, ministère, na combien d'années? Na ministère, depuis na zongaka, na yaka, ça fait 84 ans aujourd'hui. 84 ans aujourd'hui. Est-ce que vous comprenez le mystère de Dieu? Hein?
Emmanuel aye koloba vérité ya Bible. Prêtre mon côté, ba écriture ezawana. Pona afongola makambo ngana zoloba. C'était les 3 jours ya kokufa na ye. Nde muta koko komona était. Pas un prêtre wa mona kiango. Non. Sans naissance. Nakanisi na naissance na ye ba orthodoxe. Ba mona naissance na ye mais na ba moyen matériel pas dans la révélation. Ba Éthiopie pe ba yebsaka ngai. Ba orthodoxe ba mona kango le 7 janvier. Mais biso tozongo na date alliance na pas l'esprit ba mona calendrier grégorien. Pas le matériel, ça ce n'est pas bon. Mais quand même, va supporter biso va témoigner pe biso que yeso bota makina le oui parce que on va le le 7 et ça quand différence de jour moko. Donc peut-être mais va ça na cercle na biso. Osomona. Donc nde yamona eloko na photo le blanc mingi likambo mama Martha moni na likambo yo mwana na biso tunaki c'est mieux fatuna nazo bisabino po et kokoza le loko eko pe ko tungisa yo mingi. Non, nous avons explication en bien te on dit que papa za Emmanuel mais mutema na e bundisaka yo l'air nyonso c'est mieux otuna olongo la fardo wana ngene expliquer que ndenge wana bongo soki yeso balobi kuna zali kuna bondi mate n'allez pas bongo nani aoya ko sauver mukilo yo. C'est une question simple. Maman samaritaine na Bible a lobby tozelaka Jésus oyo akoya ko sauver les sauveurs. Maman samaritaine na Jean nini eza na Jean 4 eza na verset nini tozelaka les sauveurs akoya ko sauver mokili. Jésus a lobby nini c'est celui-là qui te parle le sauveur. Est-ce que bomba ki yango? Mais le sauveur a lobby nakozonga lisusu nakotinda Eli akoya. Mais c'est lui-même Eli. Ah, vraiment. Bolanda tama lobo tozo loba oyoka nulle part. Et à part ça, vous êtes aussi les témoins. Comme maman Marthe, vous êtes témoins. Et ça hasardé. Vous êtes des témoins. Nous n'avons pas le vide à Bissebele. Joseph a joué un témoignage, me balai. Mais Elinzeza, à part yé, Azana Bana Nzambe, Oyope Baye. Et l'homme son anaïb Sabino avant que na maman Martha. Et l'homme on anaïb Sabino. Tout y va bien. Nazo la documentation moko prêtre moko américain a comment kike. Batu bako ya ko régner na royaume ya Nzambe, ce sont les enfants de Dieu. Na yete so que c'est naïb Sabino. Na lobaka toza Bana Nzambe. Royaume o bino bozali ezali règne ya Jésus-Christ. Bana ya Nzambe nde baye ko régner na royaume ya Jésus-Christ. Vous ne serez pas des petits devant ce monde. Nazo répétons, national le na passé Jean Christ. Vous ne serez pas des petits, même vous ne connaissez pas écrire. Amen. Amen. Vous aurez des responsabilités. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci, papa. Nzambe azotala mukanda oyo bato mundela tangi bato. Mukanda ya mwana nde bomi mukili oyo. Bango bato baza ba docteur wana nini ba bomi mukili oyo. Satanique. Ozomona. Comment la teke ngana yebolo ba français te na yebi lingala te. Don't worry na lo bata en anglais. Comment on n'a pas cité na so yebisa yo. Munoko yo yebi yango na yo osalela musala na yo. Munoko yo yango na yo kosalela responsabilité na yo. Amen papa amen. Nzambe nde asalaka minoko.
Amen. Kembo na Yesu, kembo na Yahweh, kembo na Amen. kembo na Emmanuel. Papa, c'est la vérité. Vous Alléluia, êtes l'auteur de toutes langues et l'auteur de toute sagesse et de toute intelligence. On appelle ça un exemple matériel et spirituel. Moïse a yeba ki kolobate, mais Moïse a kokise ki donc mission d'ailleurs. Nzamba pese ki yeba to ba supporter ye. Mais nzamba sa kotala Moïse, nzamba sa koloba na Moïse. Amen. Moïse a yeba ki kolobate. Moïse a yeba ki kolobate, mais Moïse a fait son travail. Amen, c'est la vérité. Israël n'Égypte. Et ça pour kolobate, mais ça pour nzambe a lobby kokisama. Ce n'est pas pour lui le biso, monoko yo l'équipe biso. Non, non, ça n'a pas oh, non, ce n'est pas ça que moi je suis venu. Moi je suis venu pour la mission de l'Éternel. Ce n'est pas pour la langue. Langue c'est langue. Amen. Langue ezali area communication. Mais ngate on a solo la na nzambe nanga, na solo la na ye na ba façon ebele, na mupepe, na mbula, na attention que nata bazo sonanga na zo bazo sonanga na audible kakate na audible na mbula na mupepe na moto nzamba bazo solona ngai na mabela bazo solona ngai na balango bino bazo kola te non hein Oza nzambe papa. Amen. Ozali nzambe kotikala nzambe. Bolo bakamino kona bino kuta na likolo. Oyo biso toyebi te. Ozali nzambe. Le Seigneur des Seigneurs. Ozali nzambe. Ozali nzambe. Oza nzambe kotikala nzambe. Kokanila yo. Oza nyonso na nyonso na nyonso na mokili. Amen, amen, amen. Naina lobelo moko po kimakatea. Naina lobelo moko awa. Eloko nezo bundisa biso mingi na kati ya royaume ezali nzamba zolo bananga ngwawa. Ezali Satan azobebisa bafwa na bino. Pona musonyo yo. L'apparence trompe. Omona mutu pena a témoigner mutu pena ndimi na ye mutu pena azolo ba makamba solo azo témoigner makamba nzamba zolo lakisa ye. Mais Satan azobundisa foi. Azobundisa foi. Nazo bisa bina solo. Mais ce qu'on faut tout na question, to kosala ndenge nini pona ba foi na biso Satana a découragé biso te. Parce que makambo tozomona ona misu te. Tozolo ba ona foi. Mais, soit évidence, soit quelques évidences. Na yo moko yo botami na nini, o botami na parole. Ozu famille na yo na liloba. Liloba o tozana on a royaume, to loba ka évidence. Nzamba lobi. Makambo ezoleka na mokili mobimbo yo. Ezali mutu moko azosala ngo nzambe moko elinzeza. Na kobomba ngote, mon père a parlé ça. Batu ba critiquer. Na kati de lobe pa lobi oya kobundisa ye na kolongola ye na mokilo yo. Parce que bato baza mituma kasi to le cœur de la pierre yangona tango zo yele lo doute mona na biso oyo elonga Christian Satana bundisa ki ye mingi mais nzamba yebaki ke ye aza lokola apôtre Paul na foi. Mais Satana bundisa ki ye na likambo foi. Nzambe pe alakisi ye awuti ko pesa ngai révélation mon awuta otanga fallait na benga ye me pona suitante na ansata prochainement a ko révéler biso message wana. Nzamba bundisi ye mingi na kote wana ya kondima kenga na zama na nzambe te. Mais Satana bundisi ye mingi pardon. Mais ti nzambe aye ko mema ye vraiment na vérité. Nzamba memie na vérité. Na vérité lelo aza ko tonda. Lelo aza ko tonda makasi. Faut qu'on faire attention hein. Okoko linga royaume lobi okoyi obimia. Alo to linga te loko na sama. Wana photo bundela po Satan aya ko dribbler bato. Nenga dribbler ki Eve nanani. Na kesiko na mama Mad po révélation na eza munene. Oya kombo ya Yesu wana ngana osala ba commentaire te ye moko assassin li commentaire na ye
oya moni nga kuna na slinga ko sala commentaire te bobenga nga nzambe to Jésus to nini eza na kati na bino boza na expérience wana ngai na kosala commentaire na oyo ezali vie na biso ebika ozomona omoni mama Marthe fongola micro na yo omoni na kenano na oyo eza motuya bandela biso lisusu mwa moke na oyo yo ozoluka basambelela yo bandela biso lisusu oyo boni mwasi moko azaki likolo ya cheval bandela biso nano wana po intercession toza nango mission eza yango wana wana nazalaki na kati ya ezalaki neti séminaire tozobondela sikoyo batuni bato oyo balingi babondela mpona bango to ngai nalekaki te mpo babondela mpona ngai mpo namonaki ke naza bien mpo na ye komona neti mopepe moko ye komema ngai ebwaki ngai kuna liboso place bato bazalaki oyo bazobondela mpona bango apres servante de Dieu moko aye abandi kobondela mpona ngai abondeli sikoyo séance wana esili oyo bamosusu bazongisi bango me biso totikaleka place wana ifale sikoyo basala deuxième prière eyo babandi deuxième prière wana nga sikoyo natuni wapi servante de Dieu oyo abandi kobondela mpona ngai balobi te bademo oyo ezalaki na kati na yo ebeti ye makasi yango afandi kuna azokoka te koya lisusu aza kuna me awa eza na baserviteur de Dieu misatu oyo baki kobondela olingi nani abondela mpona yo yango nalobaki nalingi prophète Eli abondela mpona ngai sikoyo nalobi prophète Eli abondela mpona ngai prophète Eli atelemaki te mpo abondela mpona ngai abandi kobondela nani ye moko apres atuni ngai alobi olingi omona bademo oyo baza na kati na yo abi wi nalingi namona bango komsa ndenge toza ebele awa bato bakosunga biso babondela tobondela ensemble mpo balonga siko entre temps naye komona siko liboso na ngai demo wana mwasi akomi koya na cheval na ye pembeni ko era akomi koavance bamoko fule nyonso ekomi paralyse makasi eza susu te era azoavance wana bato bakomi paralyse sikoyo ngai nakomi kobondela nazozwa neti libanga nabwakela ye entre temps ye aza kose dédouble aye asimbi ngai liboko asilisi ngai makasi ya force oyo naki kolanse nango era na kolanse yake liboso ayambi eloko wana nde place wana mobali ngai ayaki kolamusa ngai amen omoni esika wana eza motuya makasi na anti baserviteur bozoyoka bapaster est-ce que paster Bakan aza te lelo allo paster Kikesi azali paster Jean Christian azali prophète Jérémie azali nani susu papa mafuta aza papa mafuta azali aza te esika wana eza Papa mafuta azali. Papa Bagana ndaza te. Papa Bagana ndaza te. Omoni baserviteur ya Nzambe nake pe na bamama nake na bamama lisusu bomoni cause oyo nga nayebisaka bino ke nazobunda ezalaka pamba te ezali babandaka kobundisa bino me bazwaka nzela te po papa na bino na papa na ye aza na kati yango wana omoni na ntango papa na nga azalaki Jésus azalaki na mabele na mosuni oyo po aza moko na le père okomona bato bazokende bazwa traitement guérison me baserviteur na ye misusu bazalaki kokoka te donc likambo yango ezongi lisusu spirituel tofongola mato ya molimo baserviteur ya Jésus bazalaki misusu kokoka te sikoyo fo bata maladi bakende kaka epai ya Jésus alongola bango bademon to bamaladi je tata koloba na bango nini nana koko répondre
ezalaki kopesa Yesu kanda mingi, ezalaki kopesa Jésus kanda. Révélation oya maman Marthe, ça nous dit que c'est vrai que ma serviteur naïbi que besoin ça l'effort, il faut multiplier l'effort de la foi encore. Naïbi que besoin ça l'effort. Na banina na ba serviteur pour na okena ba maman. Naïbi que eza passe te. Ba serviteur nazolo bana ba serviteur. Ube photo sala susu ba réunion mususu tel ka ba serviteur. Mais l'homme on a ina loba na royaume. Nous sommes tous les serviteurs de très haut. Boko bandoko ndoko teya boko sambelela batu. Boko bandoko ndoko teya boko sambela batu. Parce que moni donc je suis sambelela mutu. Esprit on est koki koya kwa attaquer yo. Soko sa prete moni mama Marthe lobi avana sambelela ye. Ngai na bandeki nano ko sambela liboso. Avana toucher ye. Biko mobali na ya la musaki ye nde ya mwana place wana na sambela neke koma gite kantanaki. Na bandeki nano ko sambela liboso. Na yebisaka bino à maintes reprises, même téléphone yozozwa. Priez d'abord, sanctifiez nano téléphone. Maman Karine Limbaya difuta abonaki likambo ya téléphone toyebi yango bien. Ba téléphone oyo ezali terrible ba Satan. Na téléphone tam sona kota yango na sa armoire to na moni ba combattant tam sona zo na kota yango na sa armoire na ngana mona ngote tam sona tiki yango na koyemba ka musique. Po téléphone ezali moyen moko terrible ya mabe o ba demo bazo kotela. Sukula kango na makila Yesu l'air nyoso sukula. Sukula kango na makila Yesu. Il faut keba na bakado. Faut keba na bakado. Nazo tuna ba serviteur, bozo répondre ngate. Nini tokoki ko sala parce que likambo mama Marthe moni eza likambo oyo tozo tiango na catégorie D. Négligence, catégorie D eza réponse égale négligence. Pendant na yedo nazo kipenzo to nezo monana mobala za boye tout ça. Faites attention. Ba conjoint na biso ata sambela rate mais zala prudent ye ezali droit na yo kotika ete po ya ebi nzambete parce que satan nazo côté la côté wana. Je vous dis la vérité, ozoso batak côté wana na côté mobali to na côté moi aussi, moi j'ai fait ça aussi. Faut demander la sagesse de l'Éternel. Maman oyaza très intelligente. Afukami ye moko azotuna nzambe. Okobenga papa élité. Tu sais qu'est-ce qui s'est passé aujourd'hui? D'habitude na comme na caractère na bandi ko fibre misunanga motema nanga avant na sambe la prière nanga ya ndenge na lamukaka soki na lali ba 2h 3h 4h tant na ko lamuka na méditer na bi bon na ko sambela ngai moko te na ko sambela na songolo oyo motema nanga esengi tam so mona na lamuki bo muta benga lobi bon lokolo benga nazo sala prière na ngali liboso na yo. C'est ça que je suis en train de faire. Donc na bandi ko partager onction wana ensemble na bino na ngi ko sambela nga moko susute nazo sambela nga moko ta nazo méditer na butu bino bolali nazo lo ko sola na nzambe na ngai. Ça c'est autre chose. Mais tant nazo lo mukana tongo na ngina za égoïste. Ils fait la force. Lelo na fandi na mbeto na lali bena lali te na sa longe kaka nazoloba nani onga na kosambela na ye. Seigneur nani onga na ko prier na ye na bando kanisa na benga nani mama Marthe kuna pe azo sambela. Mama Marthe azo sambela. Mama Marthe azoloba Seigneur benga papa Elias. Ozomona
mbala moko nazalaki kotala ba méditation na nga ndenge nazotanga ba makambo namoni message moko ye krr namoni mat nga bia yende na kosambela na ye nano natali message na ye te nalobi oyo atindeli nga message yende na kosambela na ye mbala moko natali message nga bia Dieu merci na répondre benga ngai tobenganaki eloko liboso nazoyebisa ya va banoloba nanga ezaki yango wana nga nalobi papa na nga nde atindi yo lelo nasambela na yo ozomona nde situation eza yango wana azalaki na besoin nga nasambela mpo na ye basengi bato babima oyo baza na baproblème ya bibombami alingi kobima te elingi olobela biso nini elingi olobela biso nini elingi olobela biso boza na baproblème na bino bobombaka yango yango wana mama Mata bimi témoin oyo nyonso ayebi kaza na problème alobi meme na problème ya nzoto na ye na fonctionnalité nzoto na yoki soni te likambo oyo ezali révélé eza susu na ntina te donc ekomi polele satana akomeka yango su te donc bosala makambo na bino me neti mwana na ngai masika nande toza na bamasika mibale lelo masika Virginie ya bombaka na ye te ya kokobeta ta deseta masolo ya bombaka te il dit la vérité mais bino bamosusu boza na baproblème boningo oloba te nayebisi bino nakena liboso na baserviteur de Dieu baserviteur de Dieu faut to renforcer prophète Jérémie on dira yebaki ayaki kolobela nga likambo wana faut to renforcer likambo ya ba prière na biso ayebisaki nga déjà il faut to renforcer yango ngakutu na bana kokanisa to bana kobeta ngo chaque jour menga na bolingisa nga po fona méditer nazana besoin fona zana nga moko pe na yokela papa na ngai c'est très important ba Moïse banoke na bangomba Yesu paza kotika ba disciple ki c'est que moi yande na yebisa bino peut-être na bano so na bino soki na zu prophétie na solo na bino pendenge na tindeli bino lelo boyoki yango esengo na kati ya mitema ozomona donc ba serviteur nzambe ezaka ba pasteur te vous êtes le serviteur du très haut ba révérend Nelly bozana kati Joana Nela zoki prophétie moko bien il y a likambo ya deux projecteurs ozomona pas serviteur vous êtes le serviteur de très haut dans son isusu mwa muke ke na izo ebisa bino lelo oyo baponami na royaume baza bana nzambe oyo baye korenye na Congo tina mokili mobimba ndo nazo ebisa bino vous n'êtes pas n'importe qui nazo flatter bino te mais c'est comment déjà les enfants de l'Éternel qui viendront régner dans le royaume de Jésus-Christ botala yango na 82 Somme 82 bon mon ateke pour nazana nga salité nazana nga moyindo non ne faut pas ça o ezana intérieur na yo papa na galinga ga mingi papa na yo linga ga yo o ezana kati ya intérieur na yo ozomona ne vous en faites pas la façon que vous êtes ngapetala basuki apembe ba no yate ese nazo kipango te na ministère suka pembe mais ça bien pour ba mususu baso kokoma tana niveau wana te ozomona donc nde yango wana esengeli toza na bolingo nazongi susu na mama Mat nangi natunaka na ngai te nani aza na problème mama Chantal Beka azokamba biso lelo abimisaki sujet moko mama Mat pa kotaka koloba likambo wana ntango azoyebisa nga esalaki epe pasi mingi mama Mat mama Chantal abimisaki sujet moko ya ba biloko wana ba mari de nuit ba femme de nuit oyo aza na problème aloba abanga te ezalaki sujet moko ya bien problème na yo tokobunda yango j'ai un papa qui est le plus fort du monde
qui est le plus exalté du monde. Il y a un message bino. Bino bozo kanisa Jésus, bino bozo mona n'importe qui. Mais c'est celui-là qui a créé ce monde. Parce que nous avons ça simple pour intimider. C'est l'amour qui fait l'homme être humble. C'est l'amour. C'est ça. On a une indication là ça que mutanzambe eza bulingo na qualité aspect na ye. C'est l'amour. Ozomona. Donc le bato ba no finga nga po alobi alinga ki bo sala ki bo. Minga na ko linga ngo ndaza na charnel te. Na zolo bango clairement. Ozomona. Donc basala nzambe eza kaka ba passer te to sunga pe ba passer na biso. Mais en tout cas tout renforcer le sous sanctification pour maman Martha ya komona susute to sangolo moko amona susute ke Maman Martha ya koloba kaka nalingi kaka prophète ni non Maman Martha alobela ngo na volonté na ete azolobela ngo na kati ya vision na ye eza nzambe nde azolakisa ye mais nzambe alingi ezala kaka prophète li te nzambe alingi biso tout tozala na prophète li na kati na biso Emmanuel azala na kati na biso pourtant tozosambela c'est lui qui fait son travail qu'on appelle Jésus-Christ de Nazareth yenda zosala musala na même ngape na sambela kati même ngape na lokolo Maman Marthe pas omona na zosambela Maman Marthe amoni papa Eli na kati ya libota na ye na zosambela amoni ke na zosambela moi aussi j'ai pris maintenant Sabino la puissance des divinités est trop mystère nzamba lobi ce nom là est grand et mystère. C'est au nom du Père, du Fils et du Saint. Donc, et ça, la rotation, mon côté ne peut pas. Nous savons quand on est secret dans le moko. C'est un nom trop mystérieux. Au moins, fils, le père, mais bazakaka, nzambe moko. Il n'y a qu'un seul Dieu. Nzambe moko kakawana. Mais la fonction na ye. Azo jouer parole moko terrible oyo mukile ko comprendre te o kanisa ngoti o yoki na mutu passe o kanisa o yoka mutu passe po nzambe baye bagaye mobimba te ozomona donc côté wana to linga sikoyo Maman Martha loba ba passer basambela ngai sikoyo mama wa banaki ko sambelela ye ba demo ba kotelaki alembi po azwaki attaque yangona basala nini photo préparaka tango la muki na tongo préparer biloko wana na prière sanctifier na makila Yesu sanctifier bulimo santo nzambe na yo nde komona nzela nyonso zokende eza malamu makambo na yo nyonso zokende eza bien ata bataka ezali me ekokoka yo te ozomona nakanisi eloko na nga naloba eloko nyonso ndenge naloba awa et ça, tout ça, la foi, pour vous dire vraiment la vérité, il faut que nous renforcions notre foi, endirons notre foi. Vous voyez bien la foi. Pour maman Martha, so mona ki kaka ngafuna sambela. Et puis, groupe nous se bandi ko sambela, mais ba démon ba e ko convaincre bango. Dieu zala ki ngafuna ya ko sambela. Mais mubale na ya ko la musai. Ils ont malamu te eza nzamba zolo wana ezali catégorie D pour catégorie 3 oya mona ni mundu ndanga na za suna royaume te asa kufa na ekala ko bima na royaume oso kufa kinayo oyaka no wana oza no wana te bazomona nzoto na yo bazomona zoloba mais yo moko yebi ko so bima na yo osepelaka no nango te catégorie 3 là ça ne va pas. Pas chaque Christ fabrique en côté, tu fabriques en côté. Là, ça ne va pas. Mais deuxième catégorie, des négligence, totalement négligence, impudicité, abomination. Mais catégorie 1, oya liboso, ndezali, nzamba bombi biso na logo na ye, na kati ya Emmanuel. Biso nyonso, tokota na kati ya Emmanuel, oazali papa Elinzeza. Papa Elinzeza mona ni ndako, logo, une maison. Biso tout kota na kati ya ndako na et pas Jésus Christ aya osala musala na ye. Donc tout ça la batu ya catégorie 1. Donc le lot de matin à moka bien pour na likambu ya
il y en a une intercession. Va passer. Donc, vous changer ce que le système, moi, ok? Bana nzambe pe bakoki pe kosambelaka zela nano lo mozo lobelanga wa mwasi wana oyo abandaki kosambelela mama mat loba nano place ya mwasi wana na abanda kosambela mpo na nga na donc RSP mopepane memaki kuna ye nde abanda kobondela mpo na nga abanda kotia nga maboko après esilaki te bazongisaki bato mosusu ngai natikaki wana bato mosusu batikaki wana oyo efale bacontinue priere siko ifale siko babandela susu priere pour la deuxième fois ye azalaki lisusu te nde ngai natuni wapi servante de Dieu abanda kosambela mpo na ngai nde balobi bademon ezalaki na kati na yo yatakaki ye yango afandi kuna. Voilà. Siko nake na bamama ya royaume bamama mpe baza victime ya bataki franchement parlant tokomona bino bamama na kati ya royaume bozobima mingi bamama nde babimaka tro bademo oyo baza na kati ya bato misusu baza koaffecte baninga mosusu bazobebisa bafoi ya bato mosusu donc naza concerné vraiment nga na papa na nga mpona likambo bamama bamama mpe baza bato oyo nzambe asali nzambe alobi asalaki eve azala aide ya mobali lelo eglize ya Congo emonani na mwasi alati voile po mwasi wana ye azala aide ya Jésus Christ avec Emmanuel azala aide mais mama aide na ye ezaka mpona kobota te kobokola te mais aide na ye asunga mobali na ye po mobali akokoma na faiblesse yango nomoni Jésus Christ yango na Bible ezoloba la couronne vient de l'épouse bolukila biso version eza na proverbe même mpe nzambe pesa alobelanga yango honneur ya mwasi ya mobali couronne ya mobali emonanaka na mwasi na ye couronne ya mobali emonanaka na mwasi fo azala modèle ya parole ya liboso yango wana soumission nakomikitisa nde ye akosunga mobali lelo mwasi oyo tozolobela ezali Congo église ya nzambe nde église yango na Jésus aye po apardonne mwasi na ye asanctifie Congo tolati makila ya Yesu lelo Jésus asepeli Yesu abando sala mosala na abando briser mokilo oyo eza pona Congo abando briser mondo eza pona yo Congo yango na Congo fozala épouse moko formidable kindumba te buzoba te bacolère te buzoba te mais Congo photo fan de la prière oyo ezali Jésus Christ asepela il est le mari du Congo soki lelo bobandi konie ngai boza konie Jésus te yango na tindeki message moko eza wana moto oyo alingi ngai te alingi mpe Yesu te moto alingi ngai te alingi mpe Yesu te akangeli mpe Yesu kanda nde yango ozomona ke Yesu akosepela mpona bino alliance de Dieu s'il vous plaît mais eza kaka basi te mibali mpe baza na kati ya église wana ya nzambe yango ozomona défaillance ke babamba bazosambela bademo bazokotela bango parce que tozozala modèle penza ya libala te s'il vous plaît tozozala pena modèle ya libala te nanga moko pe na mitie na kati devant papa na biso devant mobali na biso Emmanuel jugement eza
Emmanuel a eu pour un jugement. Ce qu'on arrive beaucoup de c'est pélaté. Mais faut nous rappeler à biso pour photo banga li comme parole. Moi c'est pas ça aide. Moi c'est pas ressembler la moto. Moto pas comme bien. Ba demo pe ba ko quoi take yete. Ba ko côté la yete. Ce que ba so côté la yete pourquoi? Pour tout la mécanisme na biso. Pour tout la mitema na biso. Pour moto moko aza moto mabe aza ko affecter ba maman nyoso ba papa nyoso na royaume. Pour na nationalité na ye. Bon, on a dit pour écoquer parce que le temps pesait normal. Allô, papa? Oui. La femme vertueuse est la couronne de son mari. Proverbe 4. Et ça, on a versé dans chapitre nene. Et ça, dans Proverbe 12, verset 4. Proverbe, et là, on va aller dans mon thème, on a joué Sabine Sukoba maman. Non, papa. Tout de suite. Verset Proverbe 12, hein? Proverbe 12. Proverbe 12, verset 4. Ok. Verset 4. Ok. Proverbe chapitre 12, verset 4. Totangi na kombo na Yesu. Une femme vertueuse est la couronne de son mari, mais celle qui fait honte est comme la carie dans ses os. Amen. Nani akoyo ko expliquer biso verset oyo? Nani akoyo ko expliquer biso verset oyo? Amen, papa. Amen. Maman Magdala. Amen. Balobi, femme de valeur, femme oyo aza fidèle, femme oyo aza honnête, femme oyo azali honneur ya mobali na ye. Mais oyo azali fidèle te, oyo azali honnête te, oyo azali na bolingo te, aza lokola aza na malade, aza liboma, aza normal te, aza malade, aza ko détruire nzoto na ye, vie na ye, na ba comportement wana aza nango, eza ko porter ba malade, ba situation compliquée na kati ya vie na ye, même na entourage na ye. Mais moi si oyo honneur, oyo azali moi si ya valeur, ye apportaka joie, apportaka bénédiction na kati ya famille na ye, na entourage na ye. Yango nde na koki koloba. Merci papa. Une femme vertueuse est la couronne de son mari. De son mari. Olobi a solo, mais pour yoso sangisa famille na et tout ça. Olobi a solo, nous olobi za bien maman. Merci mingi, mais Bible zo pointe na mubali na ye. Ndiango na nde na solo ba mubali wana za Jésus. L'époux est venu être marié avec son épouse. Donc il faut tous là une femme exemplaire, modèle Nanzambe. Comment être modèle Nanzambe? C'est qui respecte la loi de l'Éternel. Pour tous un modèle ndenge Bible ezoloba. Nana kokoyeba susu verset mususu. Ponga nzamba sa ayebisanga na lere mama mondemba kotaka sika. Nzamba alobaki na nga soki mwasi na yo azosunga yo te na likambo ozosala eza mawa mpona oresir. Akozongisa nsima mingi naloba ngo na nani moko tosalaka na témoignage ya mama mondembe. Nzamba ayebisaka ngango nalobaka ngo pe. Yango nozomona mpona mission toza nango ya royaume ekokisama. Parce que le mari est déjà là. L'épouse c'est le Congo. Toza susu na ntina te tozonga nsima totala makambo eleki ntina na biso ezali tofukama tolela vraiment que Nzamba changer ma comportement. C'est ça que moi aussi je pleure beaucoup. Nous portons un corps qui fait toujours le mal,
qui pensent toujours mauvais. Nous portons ces corps-là. Nde yango corps oyo Yesu aye ko brûler yango po tozwa corps mosusu. Donc vraiment s'il vous plaît, to changer le comportement. Yango na mama na oyo ayaki pa sambela pona mama ma akoki te azwi attaque. Otoyeba ke ba jaloux baza pembeni na biso. Bana nzambe mingi bazwi attaque, bazobima bima po bazwi attaque. Ba raisonnement na bango changer. Na bino pe ba msusu bozana mitema na bino zo sala dugu parce que bozali ko comprendre te. Tala oya tunanga question lobby. Mais ya témoigner na biso, mais azoko ndoko lobelo ke Jésus va lobia kozala ba be yo mutozo témoigner Jésus. Omoni ke eza faute na été, eza Satana azobundisa bana nzambe. Satana azobundisa bana nzambe mingi. Alors faut tozala prudent, faut beaucoup déclarer. Nasambelaki na Mama Marthe. Donc ici là déjà ça va. Na côté nzoto na ye nzambe azosala solo pe makamsusu moni samaki akobsango omoni mabala mingi yana pe to mona ke mosena mbali bazoka na te pour côté on ezo simba te mobala zolela mosa zolela bo comprendre to zoloba mais nyo seza kaka ennemi juré. Nzambe asalaki moto parfait. Quand on a la création, Johnson a l'obligé de créer le monde parfaitement. Pourtant, il y a des choses qui sont dans bon, ndenge tous à la batumabe, na mission Nzambe. Ça, ce n'est pas bon. Donc, le royaume, tous à excellent, exceptionnel, et Nzambe, na mabele, pour Nzambe, a podi mboka, oye, aya komi moni sama, eza Congo. Ba elembo ya Congo, eza ibele, les lions de Juda. Ezalaka na Congo nazana ba lion ebele ba lion na biso keti na ba Afrique du Sud ke partout ba éléphant baza mingi na Congo okapi azalaka kaka na Congo tozana ba makaku baze bele ba bomi me basilaka te pour montrer que quand la forêt est remplie des animaux sophistiqués ezola sa forêt on eza Congo ya wana Nzambe abengaka Congo zamba ya David. Pendant le serre de côté, Nzamba Lobaka, Congo n'a rien encore fait. Abengango Zamba ya David, la forêt de David. Pas ça na Zamba. Nazamba kuna ba nyama ba animo, bisote, ba animo. Lion pas ali, on se comprendre. Il on se montre que la sagesse de la parole de l'Éternel. Non. Donc il faut au compte na mozindo. Ya molimo santo. Mais biso tozana ye. Na ranti na ozon sa liloba. Nana za na question ninga loba pona ngo tema nangezo loba. Nana za mutuna. Amen, papa. Amen. Bonsoir, ngai mama Monique. Alléluia. Naza na likamo na lingina témoigner soko o permettre ngai. Oui, maman. Bonsoir, le peuple de Dieu. Ezali ngai mama Monique. Na lingi na témoigner o Nzambe asali ya munene kati na mwana na ngai. Bon, ezalaki semaine ya les 3 na kobosa na badate pour le col ezalaki vraiment pas semaine pour nanga na vivre semaine mo ezalaki difficile. Na likambo ekomaki na mwana to na ebe ekuti ndenge likambo ekomelaki te. Na bengaka papa Eli mwana azalaki na vacances na baninga na ye. Akweyaki maladi kuna. Eza na bruit mo zobi mawana. Ndere télévision. Non. Eza na bruit mo. Naza esika télévision ezate. Ça va bokanga ba micro s'il vous plaît. Loba na maman. Nabengaki papa Eli ngabi papa Eli mwana kendeki na vacances azwaki maladi kuna bamemi na hôpital. Bon, nazoluka kutu ba billet na butu wana benge papa Eli poto kende na mwana ngai na province azalaki. Papa Eli pa ebi nanga problème ezate so komi pesa kaka mai oprio pesa mai amila. Na butu wana pe toluki ba billet zo makite mbali nanga lobi bon na mwana bi tozwa ka voiture to kende na mwana ngai. Tolongwaki na ba 20h30 te koma ti na mboka ngo na ba 6h30 po tozalaki ko pema na nzela. Tokomi ti na parking hôpital yango tozeli ti 8h
tobengi na hôpital po tozwa rendez-vous lokola ba covid po tondo tala mwa esika azalaki. Bon ba vacances na bango fallait esila le 9 donc baesila le 10 po le 11 balibere ndako parce que bacamarade ne fo bazonga donc mwana mwa etikala ye moko ezalaki te baki oblige tokei na mwana nga kuna tokomi mpe na hôpital yango na ntongo 8h tokei tozwi rendez-vous tobengi bakotisi biso toke mwana mpe mwana mpasi azalaki na chambre tozeli ti ba 10h bamedecin ntango baye tosoli na bamedecin biso kanisaka nde toye tokozwa mwana mpe tokozonga na ye ngabi bon bazali kaka koperfuse ye wana tokute mpe na medecin abi c'est bon aza stable mais moye topesa bino bokeni eza te ngabi pourquoi abi te mpo tosalaki baexamen toye komona ye aza na tache moko na se ya motema bazobenga yango soki papillote abi aza na tache moko na motema mwana azala na problème motema te ndenge aza na tache moko o madame donc biso moye tosala yango eza te fo bazonga na Paris kuna baza baspécialiste basalaka makambo wana vraiment mpa nazalaki vraiment namonaki te natiaki kaka foi na ngai na liboso ngai abi nzambe ngai naza na esika mosuka kokende te likambo oyo ngai nayebi place ewuti te nabandi kaka kosala badéclaration wana tofandi wana tozwi esika moko kolala tozolala wana ezalaki le 16 ekomaki le 16 bamedecin babi donc fo batransfere ya sikoyo na Paris mais fake na hôpital mosusu bakoya na ndako te après sikoyo fo assurance ejoue ezalaki hôpital te mpenga azongisa mwana mpe assurance omwana nanga lokola asala na baassurance ayebi ndenge elekaka asali baassurance mosusu ezala na bakarte ble nayebi ndenge elekelaki wana abengi bango apres assurance abi oui ok donc vendredi mwana okende na avion biso tolanda na biso na voiture bazwi mpe na infirmière moko bapesi mwana bango badekole tokendaki na hôpital na 9h na 10h baye kozwa mwana na infirmière wana na ambulance bakei na aéroport biso mpe tozwi nzela na biso na ba 10h tobandi koya bango bakomaki tobakati na hôpital akomaki 14h biso tokomi 19h toleki bamona hôpital toketala ye abi nanga ke bakomaki bien tokutaki kutu azolia mpe ngai bosiko médecin aleki o médecin aleki te nga mpe tosali bon eza kaka na ville na biso tozongi na biso mpe siko ntango médecin sikoyo ayaki na poko ya kotala ye atali dossier na yebi ke vraiment oza bien mais tomoni problème ya cœur oyo biso moye tosala yango eza te fo batransfere na hôpital moko na département na biso kaka eza ya monene kwa lolobi samedi fo kende kuna donc nazalaki su namonaki nde na kosala te nazalaki kaka kosambe nazobenga kaka papa eli ngabi papa eli yo ozali nzambe royaume nga aza na kati ya royaume nakoki kolela lisusu te kanisa ngai na bolamu mpe ngai nasalaka bakanisanga papa pourkui likambo eyela ngai ngai naza na kati ya royaume naza na kati ya ndako na yo nabandi kosala badéclaration wana ezalaki samedi batransfere mwana siko na hôpital oyo nazoloba na ya monene bakomi kuna alali samedi dimanche na ntongo bamédecin de garde baye kosala ye échographie bamoni mpe tache wana babi bon bakosala yango sikoyo lundi bakokende sikoyo bakotisa ye tio na kati bakende otala soki eloko ndenge eza na kati ya motema en tout cas lundi wana so nabandi kosala kaka badéclaration nazoprie kaka mpa nzambe après sikoyo bafo basala ye sikoyo pardon mardi nde fo bakote sikoyo tio wana batalaki yango sikoyo lundi bamoni tache yango sikoyo mardi fo bakotisa tio wana ezalaki donki lobi fo bakote tio wana ti batala eloko yango papio tongo eza nini eza na pembe na motema ngai sikoyo nasali bongabi nabandaki kaka kosambela kaka kobelela kaka nzambe après sikoyo mardi na ntongo ngabi lokola bakosala yango baki bakozwa ye na 10h ngai na ntongo nalamukaki nakendeki nakomaki kuna ba 9h soki 50 nakomaki kutu mwa retard ntango naye kokóma nakoti na chambre mwana mama yabi nanga te babi bakozwa ngai na 10h30 ngabi ngai nazoya retard nanga ti naya kokuta oyo oza te nakoti mpe toprie na ye wana tokomi ba 10h15 boye namoni infirmière aye baye kozwa ye bakene na mbeto bake na ye nga mpe natikali kaka wana bandi koprie kaka nazwi video ya papa eli oyo ayesu anyata liwa natiaki yango nabandi koprie nabandi koprie koyoka kaka baprédication naza kosambela kaka nga mona kati ya chambre ti ekomi ba 12h mwana azozonga kaka te namoni sikoyo infirmière moko aye akoti na chambre abi na ngai nga tuni ye madame abi na na azongi te ngabi na azongi te abi madame ezowumela abi te ntango mosusu bazwaka bango avant mais ntango kokóma ntango mosusu bato mosusu bazalaki yango ezwaka temps tokomi ti ba 12h25 bamona moni sikoyo baye kokotisa mbeto okoti mbeto ntango infirmière bakoti na mwana sikoyo ntango azotuna infirmière ngo sava sikoyo infirmière atali nga aseki namoni mpe mwana mpe azotala nga azoseka ngabi ntango infirmière sikoyo akei nga tuni mwana sava eleki bien
abinanga mama basali ngai yango te ngabi nini basali yango to banile ngabi banile mpo na nini abi ntango médecin azosala échographie wana amoni susu eloko yango te amoni susu eloko yango te abengi na responsable na bango ya médecin azali kuna ya cardiologie batali eloko yango eza susu eza disparaît donc basali nga opération wana te eleki donc mpa nazalaki na chambre namoni eloko ya likolo donc namoni nayebi ote namonaki te nabandi kaka kokumisa nzambe na chambre wana nabandi kokumisa nzambe nayebi na mwana nanga to bando prie nabandi koprie wana ngabi sansali ya solo abilanga wi mama banile bamona sali bongo nakumisi kaka nzambe lokola nazalaki na bakumisa kosala na bimi na ke na ngai mpa nazongi na ye na ndako nabandi kosambela ngabi bon totala so baoloba nini après leo natonga benga o mama médecin leki ya rien babimisi ngai ya kozwa nga nake kozwa ye toza na ye na ndako po lokola sante eza nano na récupéré toza na ye so akomi bia kozonga ya nakumisi nzambe do likambo moko donc oyo nayokaka me nga moko na vivre yango ya live yango nazotémoigner vraiment ke papa Eli azali Jésus Christ azali nzambe mpenza donc totia na mitema na biso azali nzambe tomona nzoto wana te tomona nzoto papa Eli te aza nzambe sans frontières na témoigner nzambe baza na badoute oyo bazodute bandima likambo oyo toza na nzambe akiti na mabele papa Eli aza nzambe aza Jésus Christ ya solo mpenza bandeko na ngai nayokaka makambo nga moko na vivre yango lobi na chambre mwana aza na awa na kokopasa ayebisa bino ndenge elekelaki na chambre nazalaki surpris mobali nango tazokomprendre tazoba koloba te nga bimoni nzambe onga nafukamelaka wana ye wana mutasali yango balobake mwana aza eloko mona motema nazali kolia te ngabi na kolia malamu ntina kozwa résultat mwana na ngai lendi mwana ntango mwana atindeli ngai message ke mama bakotia ngai tio moko na kati ya motema batala ye azozwa nka koserie me ngai nazomona ngo eza grave azoba motema aka eza na problème motema azalaki na cardiologie wana lendi wana mpenza tuka nazali kodekane naza koprie nazobelaka papa Eli nzambe ya Jésus Christ de Nazareth oza na mabele nga na moni yo na sololi na yo ndeni nga na bandolela jamais okutu basalaka mabe yo zopatela bango kaka oyo biso toza na sa makolo na yo na kati ya ndako na yo non donc ti sikoyo bamédecin bazokomprendre te bakomprendre te babi monsieur on annule parce que tomoni eloko te toza na mwana azali awa yana nalingi kaka nakumisa tokangama na nzambe oyo satan azotake biso me toza na elongo mpo papa Eli alalaka te mpona kobondela mpona biso elongo nga na kosenga nde biso tozala na foi na biso nde mpe tozosala tozwa makambo serie totia foi na biso nga natiaki foi na ngai nabayaki naza na esika mosusu ya kokende te kaka papa Eli ye nde azali nzambe na ngai oyo nga na ndimeli tala résultat epesemeli ngai yango naye kokumisa nzambe natomboli nzambe nazomona kutu ndenge nakokopesa merci te oyo aza na nyonso eloko olinga na kopesa nzambe oyo nzambe aza nango te Alléluia, alléluia. Bona nzambe. opesika motema na ngai Amen. merci mingi nazopesika wana Amen. Médecins sans frontières. Amen. Kembo na Yesu. Amen. Amen, papa. Chapelle de guérison et de prospérité. Eli Nzeza, notre Père, notre Dieu. Notre Sauveur, sans frontières. Hosanna, Hosanna. Merci mingi na kanisi ere koki parce que ere intercession bo c'est ça na ba 13h na ba 19h c'est combien c'est car combien c'est votre comme déjà 20h rebete déjà pas na bino 20h rebete. Amen, papa. Oui, allô papa. Oui. Allô papa. Dans un petit témoignage mo boye ce qui on peut permettre na papa na lo bango na tindela kiyo eza mo pousser kaka. Natangaki yango déjà loba eza pe bien. Ok, merci papa kopesa nga loba.
ezalaki quelques jours passés, je crois semaine passée, nazalaki ya kolala après vers na butu kaka mekomi nango presque batongo namoni bana bato mibale bazalaki mwasi na mobali lokwa bazalaki mwasi na mobali balobi na nga ke oyebi ke biso tosolaka na nzambe balobi bino bosolaka na nzambe avandi nano calme na bandi koyoka bango balobi alobelaka biso makambo ebele balobi ya solo après natuni bango parceke nzambe bango bosolaka na ye aza mundele to aza mwindu alobi na nga ke azali moto mwindu alobi kutu tala alakisi nga sikoyo foto me foto balakisa nga ezalaki na carte bakarte kaka biso awa tozwilaka babis soki ozozwa bis okobeta kaka na place moko ezali oplake yango efongoleli yo nzela eleli yo ekoti me na foto yango namonaki elongi te po ezalaki mpe neti flou me foto kaka ezalaki mpe koparaître noir na foto nalobi mbo ça va problème eza te kasi tokende tobandi kopusana na bango tobandi kokende komona tobandi kokende tokomi quelque part na kati ya ndako namona yo obimi ntango obimeli biso nga na gangi elobi papa mbala moko nafukami alolobi na ngai eske omonaki information natindelaki yo nalobi te papa alobandi kosana ete oluka eloko moboya alobi moko kasi zela nakotindela yo jeudi abio ça va et après ndoto wana ekokata mena ntango nalamuki na ntongo nabaluki na nga nde ezala kaka nazongi ntika natala telefone natala boye namoni na whatsapp message na yo oyo ya monument oyo komaki ke tala mai ezali kobima na ezali pe ya jeudi ndenga yo lobaki na nga ke ça va na kotindela yo jeudi ali yango mona komelaka na lobi peut-être que message ozalaki nango na continuité ya ndoto na ngai nde yango wana do yango ne message nazaki nango ya koloba epai ya bandeko ke bato wana bazali kosambela nzambe seke bazali kosambela nzambe ya solo nayebaki bango te me ntango bazokoloba na ngai balakisa ngai mpe nake mona me namoni papa elinzeza donc seke nzambe wana ezali papa elinzeza yango kaka na telemi lisusu mpona kokontinue kotemoye na bato oyo nyonso ti sikoyo bazali kokontinue kodukte bandeko na ngai na nyonso toyoki soki ozali kokontinue kodute tokeba nzambe akoandircir mpe mitema po te yo oyoka lisusu te mpe atindi na sens reprouvé ndenge balobaka yango nde nazalaki nango ya koloba na bino. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. La parole, la vie est là. Amen, amen. Alléluia, tu es le pain de vie. Merci beaucoup à Toko. Ce qui prophète asilisi liloba nani susu aza na message po Nicolo tolobaki toza na ba témoignage nani papa oui papa pasteur oui naza na mwa liloba ke nalingi naloba ekozala nango mokuse si osoki opermettre nga. Oui papa, tu es prêt. Merci pour m'accorder la parole papa. Peuple de Dieu, j'ai une toute petite révélation que je vis ce lundi à 5h du matin. Lundi le 16 à 5h du matin. Et ça m'a rêvé, moi, me coucher. Mais Dieu m'a montré le bébé Emmanuel. J'étais dans un cours, dans un lac dans le port Mogo. Si on a 4 le port Wana, Namoni, moi, na moko bébé, il faut ça entre une année et demie, il y a 2 ans. À ça, au temps, moi, on a dit au temps, la sika, mais na le port, on a Simbi, viande, il y a corps de bif.
bafongola linzanza sikoyo asimi musuni wana kone bifu ndenge ezalaka kare nango na loboko na ye aza kokiba nango mbangu sikoyo mwana mosusu na nsima ne ya mwa mokolo ke ye aza kolanda ye po akengelaka ye azosurveille ye ndenge azokima na viande wana ya kone bifu viande yango sikoyo ezali na loboko ya gauche viande yango ekwei alokoti yango alazwi yango azongisango atiango na sani ezali liboso na ye sikoyo image yango elongwe namoni mama moko avandi asi maboko na ye natuni mama wana bike mama wapi mwana za wapi alobi na ngai ke alali daye kutu mwana alali ali eloko moko te alie te alali kaka bongo sikoyo nga nalobi mama soki alali parce azali fatigué po akimi mingi asakani mingi aza fatigué ntango nalobi bongo mbala moko nabimi na songe wana nalobi seigneur olakisi ngai bebe alali alie te. Cela veut dire quoi? Mais Nzambe ayekoloba na ngai na motema alobi na ngai ke bolisa Emmanuel, bolisa mama bébé Emmanuel. Amen. Et le même lundi, nalobi te tika nakende kokota na site na PayPal natindele Emmanuel quelque chose. Ça m'a marqué. Bébé Emmanuel, biso mutu photo glissa ye. Ndenge ba révélation pesa marqué bébé na biso oui. Nzambe atalisi yango lundi na 5h du matin. Bébé Emmanuel alali aliété. Ça m'a dépassé. Quand le non, pour asakani mingi azali fatigué yango alali na ye. Mais tant na yeko lamuka na rinani na bimina songe wana esprit lobi na ngava ke bolisa bino mutu bokipe bébé Emmanuel. Denga alobaka na minoko ya bandeko mosusu. E bandeko na ngai to négliger te bébé Emmanuel aza na charge na biso na royaume. Biso mutu faut tokipe ye. Message eza noka ya mwana tika ete kolo azala kongo. Amen. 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 Nzeza. Amen. Merci mingi vraiment, merci. Oyazo baza pasteur qui tient sa mort. Donc on est dans la vie numéro 1 pour la biso que oza na vie nano, ozomona koza mutu. Ça dit beaucoup, c'est un grand miracle. Parce que nzamba kanisi yo ozala maman Monique Bilonda. Apeshe aux famille. Ngai maman Monique en tout cas na maman na nga penda donc c'est ngai mona na ngai donc oyo na ebenga ya ko exprimer ngote. Mais foi na ye eza trop grande foi na ye. Yango na bino peut prendre un exemple wana. Botala musunyo te ndenge ya lobi. So bozotala musunyo yo, vous allez tomber. Vous allez tomber. So tandi kaka cher okoyi. Do oyebita nzamba zo bana Moïse. Po ba beseki nzambe te, nzamba pese bango ba maladie. Nzamba lo wana nisane keko ya nyoka. Batala nyoka me batala nzoto na bango te. Oya kotala nzoto na kokufa. C'est ce qui s'est fait ici. Donc, il y a un contraire. Il ne faut pas voir ma chair. Mais tala na kati nanga oyo nzamba zoloba concentrez, méditez-vous, sachez bien que Jésus-Christ est avec vous.
Yesu azato yo lali pongi yazana yo. Yamona ba pasteur na critiquer mais ba seul évangile bien pénétré. Pourquoi ba qui est ce Dieu là? Ba seul évangile bien te bien vraiment te malamute bien te. Ba bominde mukile. Faut savoir qui est Dieu. Dieu est celui qui yo mo reposa nzambe po yazana kati na yo. C'est exceptionnel. À la fois yandengwana muto azeki na malade o emonani de côté mamone comme na troisième base à l'opération emonani susupe mona ye fona ye na ko senga nzambe na ye sa foi la sauver foi na ye est sauvé ye mais tozota la paresse yango na nde tozokoya parce que d'abord elle croit qui est Elinzesa. Alobi na kobenga kombo mususu te. Ozomona tolandi pe témoignage ya Mama Marthe. Nde yango na titre ya video yo ekozala. Somo to pesa titre ezala nini. Titre vidéo c'est pourquoi vous chantez Elinzesa et Dieu. Pourquoi vous chantez Elinzesa et Dieu. Ou bien pourquoi vous chantez Elinzesa et Jésus-Christ de Nazareth. Pourquoi? C'est comme tu vas remonter la question na salanga tout mutanga critiquer mais ba kota na kati ba vivre réalité. Ozomona nzamba rubo ko salanga mabe zaka ka pona ko zombelo ko tuba mutute mais critique na yo eza pe mabe zo frapper ba pe ba na nzambe. Tango zo ko critiquer vous frappez parce que Satan muta ko kota na critique wana. Donc lelo ko sutuka ko komi na ba problème zo yebate or que yo mo nde o mi betisi. Bon, les gars, nous avons ici parole et pas ya prophète Jérémie. Bonne soirée à tous. Amen. Amen, amen, amen. Merci, papa. Amen.